Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mona na yo chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico. Bandeko balandi na mikono na biso ya Chico production na pesi bino mbote na miso na biso ya sauvant non famille na sauvant non famille nde tomesa na tamu sa miko loto ta mama na biso na kombo ya mama mbote mama na kombo na mama Julio na kombo na ngai mama Senga Milongo Astrid. Mama Senga Milongo Astrid, mama Senga Milongo Astrid nakucho a ovandi wapi a wana vandi na kati na lopango na ngai. Le pango oyo atango to uti imitation na ba Congo to yena mobali to zana nda kwa kovanda te tozo futela na tango tozo futela na pese makanse papa moi biloko to yena ngoyo ba vantera te biloko zana ntina tena kisasa ke to futela ka boy to teka ngamoko mama na kena teki na zu moi 150 na 150 le papa to lia te to kende ko soma mabele na yawo kokutana na papa mwela. Oh tata ba pauvre Salomon papa na pa yambinga na kitoko na bien na zimbongo alipo pesa ngai mbongo pesa ngai liputa pesa ngai sac ya sukari pesa sac ya sukari na bido ya petrol pesa ngai liputa basala riba wana na sac ya mungwa na zipe la pesa papa wana mbongo pesa ngai kaka $100 lero wana $100 esaki na valeur na zipe la pesa papa wana papa ye awesika na vandi alaksinga lopango na bombele pe mobalite na kiko zwa papa tala esika ba pesa so pemele pe la prince papa lui merci ale toyoko luka ndako ya mwa manzanza ya muke totie potokota na anatanda toyepe tokoti tokoti ndako wana na 2004 tosali kaka 6 mois tokota na sanza ya mwambe toyoko koma na 2005 na sanza na 2005 na sanza ya mine lisusu. Natala papa comme kaka manœuvre papa nini okenda ka mosala nzambi ngape na kenda ka mosala nzambi siko lingi nini papa kaka boyboy ngala heko bela na da mama na kacho baba tu papa kenda mosala nzambi papa no sama laki pasteur azaki pasteur penza igizi nini igizi abima penza pasteur moté azote ya penza batinde biso wala pe tokenda ka mitaso to zongi pe na mitaso na kitoko azape na kat na parose ba longoli pe na parose te esili ale papa a quoi manœuvre? Papa nini kase? Ngala ke mosala nzambi na ye nzoto pe ebeli. Siko le na ye ko bela maladi penza makase. Na beli pe na bela na kati ya paras. Na kati ya paras pe bayambinga. Bakena nga na hôpital. Aye ko tala nga na hôpital me eta ezalaki critique. Papa amoni ndenge wana ko songa. Nzoko papa esika tozalaki kuna na matadi atikaka mwa motura ye ngala ye bakina ngaite. Papa wale atiki bana. Les rois là-bas, nana, on va profiter. La salle là-bas, on va gagner sur 13. Papa, tu qui bats, on a 4 nanda. Pardon, maman, yo bossi combien? La bête, 13 enfants. Yo bossi 13. Ouais. Bassi combien? Bassi, bazalaki, bassi, bazalaki, 11. Mibali, mibali. Tout continue ce qu'on est sur la bête. Bah, tu qui bats, ya na emike na ya bikolo ya mikolo kaka baza na classe ya munene te ni satu kaka o bazage na classe ya likolo ba o nyo skola ba premier oyo papa ayibisi bana o nga na keka kaka wasubu yuki mama na bila kufubo benganga bana pe bazoka za papa ake boy papa akenda atiki bana kaka wa boy ini semen ya hospital pensambe asunginga na mabondeli na hospitali kisi ale na ju bien na kozonga boy. Pardon mama, nakacho malbati. To continue so na biso papa tiki yo akei. Akei makambwa nzambe bi akenda ki wapi? Akenda ki na yebite. Na mi yeba ki te kote ya kendaka. Ponga wana hospital kaka bana o. Siko na ye na zongi na hospital o eglise esunginga. Na hospital esunginga makamuno okay. Na mabonde ni na komi. Na hospital saki combien de mois? Na hospital la saki 2 mois. Bana wakaka bango moko bata quartier ka bazo sunga bana na bande ko mususu ba yedinga bazo ya kusunga bana bana ko bazo tanga tembula wana ko mubimba bana batanga kite isili na yoko zonga na komi bien na vandi na moni yete
timo pepambule ye mwanda kwa manzanze keyi na juka kabanzete na tete tozova na se soki pokwe koki biso so tozala nda kotokopelsa ampoule te tokopelsa pe torse te po tozali banda bazomona biso kolela kake pa ina nzambe ti bato mawa o bazo sunganga tol o bazo sunganga brick o bazo sunganga pardon mama kote papa kenda ki oyeba kake papa oti oyeba kate avajaka chope avajaka soba kenda ka wapi ti ale bato mawa ba iko tela ngai mwa chambre salo ya kotoyi ya ndako wana kana vanda kakuna na bato ya eglise ya katoliki na bato ya eglise na biso basangani basalinga chambre kaka na vanda kana bana ba ngoni sto sokola la kande ngona ale chambre mususu wala peko sila e pa bo nyose tikali polele ndenge tikala kuna mbule kotaka mayambola baselinga na kote na mona papa wa ye na moyi bo ni ona ye na yakoteka lopango bona bona tuni a pe siganga na tikala kawa bato moko bauti poto ba ye mama esika na likaka na kufa lisusu balobi lopango ya bango boyi na boye na zumi kanda nanga na batemwe nanga tokomi kona na leta bino bopesa batemwe na bino na mota tekela bino lopango bazate nzambi na lola oyo asunga ka bato nzambi asungenga bakange bato wana bose bamiyipi ndenge bamona ka mamwe aza ye moko ya wana bino bokeko sala kopo boya kobotola ye lopango bakange bato wana ngalbe merci seigneur nzambi onga na sambi ya kamawa na bonditi na komi kodefa ka bafufu kodefa biloko ya bato na koteka mpona futira ka bana klase nzambi ya mawa mama ti kuna na kati na eglise asika na salaka na kendaka eglise kuna kosambela nzambi nanga nazokende nzambi komona sungina motoma wasuka sunga demil so na ye nango na kosomba ka lekabu na tiwa na kosomba ka bwina tiwa po moto kopesa nga azate ti mama bana oyo bango moko mosusu ake nobuka koni na ye aya futi minerva mosusu oso na zana ngona pesa ti bana nanga bango nyonso na ye kokufila bana mitano na 13 wana na 13 oyo kufila bana 5 bana 5 papa kunda ta mwana moko te amona na pete a koma pete na ki obi obeti di solo papa ya ki a ko zonga bi ateka lupango suko bosuka na ndeni yele ko suko to teka lupango ngala bengi pe mfumo na bengi chef de quartier albi yo sala kawat kiso to ebeli mamo na mobile te mamo yo passe a wa sufra yo uti wa lera yo ki bo akimi ona ko yalo bina ko yalo yo ko kenda lebela abanja akimi ti kaka ndenge na vivre kaka boye motako sunga nga azate na batoli motako pesa boye azate kaka na bana na ndenge bana wana bango moko bana soko bauti klase baye bauti klase baye bake kotambola kotekateka kaka nde wana na ndenge bana nga bango nyonso nzambe asungi bango bazwi papier na bango basali baexame bazwi na ndenge nazobonda na bakoko nanga misato wana pe nzambe asungi bango babale sika baba na pardon obi moko papa ki mati ko wa to ko bana ngamba ki na aji ni to ken bana kako ba zaki na mwa ba 13 ans muso zaki na 16 ans 14 ans 13 ans 8 ans ba zaki 6 bo ba zaki na mwa ni va l'école o nyos batikala ki wana na ba mapasa to ba bebe bana nike mama suko talinga na mawa otuna na kati ya quartier de solonanga suko batu amonanga kutwa pesa nga komboke eh mama depute pona ndenge na sunga bana wana na ndenge suko tang sai bana na otang odondo tang sa bana papa contribute na mina valite ta ata eloko te amona na pete na lelo kaka mikolo yo esika kenda kuna na mwasi na ye suki nini kweli bango ntanga kima kawa kenda kobala akenda kobala na ye mwasi wala kuna suki nini kweli bango mobali sikoyo miswe kufi lisi moke monaka mobali mwasi asimba nzela akima mpango basomba kikuna bateka ata bana ta eloko ata kokanisa eloko te apesi bango te aye awa mikolo yo ona ya balukilanga batolo batelanga na vanda na tunie wa na bundi awa lopango oyo na sombi lisusu mbala mibale lero batolo bayaki bana ya fumu balubike ifo somba lisumbongo sobake pa tatala biso moke mama na bundi na yeko pesa bango lisusu $150 na wana ekomikola 200
$60. Na vande na kaka provige kaka na vanda na bane sika moko. Yo ye. Bon, to koma na leta ayoki boy. Akimi bandeke no balibi eh. Yo nzuko sala makambo ya boy. Akimi, yango mon na vanda, muto kusuanga zate. Ndako wana kuna tala ndenge batol. Omoni na ba fenetre. Yango na soko luka. Nani akoki kusuanga ta ba brique ya pamba ta ba tol ya likolo. Pote maya mbula sube beti mbula totoka kalibanda te totoka na kati andako po libanda toko siko totiba biloko wana te akotoka maya siko yo ndenge ni maya pa siko tonda na ndako yangu ata mwa $100 siko mutu penza sunga $100 ho nzami la lol na somba kabiloke na kota kama nyungu boy. Merci bandeko balandi na miko na mission Chico production fondation papa Chico na mission na mission sauvant nos familles na sauvant nos familles de temps sa miko to kutana mama na biso abeta di solo na ye ya za mama VFT me mobala sundola kae na bana patina bango imitation na ba Congo to ba ke imitation ba ye bakana mambongo mombe mama ndenga beti di solo na ye bateki na mwasa mayele abitena ki mamba ona so mama bele. Eh basi gana mnumo boyebi na mboka na so kongo ba ndoso mama bien na ba masangu ba basukali ba mungwa masomba kama bien na ye papa kimaye asundula na bana bana mikie kota kenda asundola bana mbula boni banda 2005 banda 2005 na 6e mois ndo mama bi papa kimaye na bana banda 2005 na 6e mois atike en hôpital dolo papa banda kinda papa le la yo ya lo binini ke azonga mais mama boy ne azonga sote poli bala ezala ka sote libala ese kufa mais mama zo senga lisungi mama lo bi passe passe azo boko la bana na passe biloko bo munya zo te ka bi ze ayeti akenda ko defa boya o te ka futa banyongo mama ba bala na so mi kwa Chico production ilo banu ezanini ilo balange ezali lokolo ezali esika bazo sunga biso ba veve nazali veve parce que mobile na mona kayete nazo souffrir na bana ezala hôpital ezala nini na koma ondile que sku na ezala na kata kata ndenge na vanda ka bien na baninga so ba yuki kaza malade ko mona baninga bazo ya kotalanga ko sunganga mais siko vumi ngama ona zala tana mwa fo na ngai ya kotekela de la tango moninga peso gaye atalinga pe atana hôpital ta kosomba kis ngamoko pe na somba kis ngamoko pe na sunga bana ne kaka boy ndengeni ne pona mobali wana nazali susukuna te nazara na libala te nazava veve po na kanga motema bana bazaki mikelo kola bana ngo bakole ah nzambe azwa lukumo na kumisa kaka nzambe azwa lukumo bandeko o basambilaka basimba penza nzambe po nzambe aza fin po na itanga nazalaka na ndima kiteke lelo na koko koma pe na mona na ba mona ngaboye na banda kotambula na banda koseka na lata liputa te. Mama na oyo beteki so ba ki papa da ki pasteur pasteur ya ya eglise ataki pasteur na kat eglise abima ko tanga ki maka akima yo asunjo ko na bana eglise lo baka nini ba to ba chaka e maboko pa ko ma pasteur ba lo ba nini ba ko lo ba nini mama ya kimi na ye akimi nzambe mulimo santo o ya suka kabiso o ya ponaka ye ya kimi ye ah wane talie moko bongo sika ke ye sikoyo na na supas yete ya supas bolo kola ngana merita kenanga na mpas na magwa na bana pe na kat na iglise na vandi na zako sambila na zako landa yeso yesu yeyo lelo na zana nga bien na lobike na zali bien po bo moye zali me ele ko zo sanga nga kali sungi lesungi nde zange ngai pona ko sunga bana na bakoko oyo. Merci mama mama obi odai oboti 13 bakufi 5 osika yego na 7 eh osika yego na 8 eh siko odai ki 13 odai ki 13 bakufi siko tika na bana lokola 7 siko na 7 obatika li otika na bana maboko basala misala ni bana usala moko basala kezate usala te nete yo ya mumu ya mukolo azakuna na ka mobile na yesoda oyo mususu wana aza policier mususu ye wana koma kokende ba voyage kaka akota kana baninga kokende voyage suka keti suka ye
leo nusipua kuya kaka ndenge wana kaka tala kaka voyage ya mikono yo neti mbaloba ya chawa mwibiloko etiola kina mai mazongi mabogo pamba siko alandika baninga balibu lukolo batika kibanyungu kuna alanda nazotia ina mabondele lukolo alandiku na nzamba sunga ye aya bandila ta zero mususu wana ye yuna mususu wana bango katri bango na vana bango wana ndako o ya mobali wana mususu yela bango wa mukolo akende kufana na mboko kule pepa noko na ye po awa na kisasa pasi pekule sika kei pepa noko na ina na setruvete azaka ndenge wana. Merci mama, naina eba biloko kenda kozwa ngo wapi? Kenda kozona plateau bateke mama. Kenda na plateau bateke na ninkao. Atoana na bapondo le biloko nesu mama na bayibingai pona bandila bango banda kala. Anda 2009 na bandila bango ko kende ka kozungo ko kende ka kozunga. Le mususpende na teka ka le mususpa mbongo na bakosope mbongo na bango ekoyi na keko na bisi bango ba pesi mususu ngala teka mona zo benefice wana ale na futika banyongo na bango na poto za na itaya bien eh mama siko nyo so tu oyo zibilo kon so tu zi oji e pa mo to tegela eze ya kombi ndo ko nyo sindege na zwa kabole no suko mona ba 150 ba 10 150000 ni fra congolais. Ça c'est un simi fois congolais na mboka na pesa lokola na 5 ça quoi na 70 $75 ça c'est 50000 na ça c'est 50000 ça c'est 50000 na 5000 ça 70000 na mbongo na biso congolais mais na mbonga mipaya ya mbele ça quoi na ça ça quoi na $75 non maman qui nous a mis à 75 $ so soit na ngote ka kombe so na yo na ngote ka ta mususu 190 le loko loko na batike yo tikele kana 20 wana talabana 20 ans de quoi 20 000 fois mais na dollars de quoi na $10 eh so que aux alko intérêt $10 kaka na $10 on a son azui ngota la pe bana ngota la pe boye on ngol na batike kaka kaka ndengo wani na vivre kaka ndengo wana yango zo mona mama na saka munene pe kitoko zo mona nga mais o mona na vrai chérie ma souci na tanso yo e bo makanga lokola lelo awa boy na zaika na $10 ngo na peso ya classe akei to vanda kapo to kolala kapo yango ye ye na bangwa sur bake batu tapondo ngai biba tu tana nteto zela mafuta so mbatu basombi boso mafuta kaka ndewa na vivra kanaga nzambi na lola kaka atia. Oh, bande ko balandi mikona biso shiko produce mo na makambele kana mboka na biso ko ngoma na papa ko ngoma kambaza la nango alingi mwasi baba ina mwasi na tanga pasi me papa ka soka juka ka ba mutu amone na kutu pasi te akiko dondwa nango mama mona ki pasi banyo kam na pasa nzima sufri ko la mobai na e me asepe na bozo mobai na eti mutu suza akiko sepela o mama makambele kana mboka na biso ko ngoma mama conseil nyo pesa na papa o basala makambele mloko a mobile no sala konsenyo pesa na papa na obotisi mwana batu mwasi obotisi na mwasi bana osundoli bana na okimyo kei konsenyo pesa na papa na konsenyo na pesi ba papa wana tala biloko yonde ko na bino mobile a sala ke lelo asuki ndenge nini ye wana miswe kufi ye wana akoma na lesi moko azotela ngana plasa ko vanda ezate sikoyo bana oya sundulaki bana batu bazo sunga ye bana bakomi so bazimo adi makuta bake ko pesa ye bazimo aboy bake ko pesa ye mikolo yao bake ko sombela ye kisi na pharmacy bongo nzela ya landaki siko suki wapi bana yake ndeko boko la kona sikoyo bayebiye te batata bo simba bana na bino na basi na bino liko kabola na bino za kaka nzambi akabola bino ne soki bolandi ndenge moninga na bino asali boy kala sambila kanzami na pesi no konse na kombo na Yesu kwete Yesu asunga bino na mabota na bino tala muninga na bino komi na mpase atelanganye atana koyoka mawa meso na kanisi o ya sala kengai mawa yoko zalate po ye moko mutaluka kinzela wana na pesi etoli na lobeliye na vande petra makansonga na zwaka to ye na mboka oyo kisasa mboka monene na bane bele boy na teki biloko ya ndako na sombi place to kokiko vanda ye mutakokiko tonga ndako na kotelanga na boyetela lalaka na mayambula na bana
ya kangi motema ke kuna na bambongo na nini na sali ambiance ambiance sukise wa bila batato botikale bo simba basi bo simba pe bana bino ba mama bo zapela makani soko tata azozo mbongo bo luka place ko vanda ko wela te to somba mutuka po to tambula ka bino ba locataire mabe ngande ko na bino mwasi ona zaki locataire na leloyo mbele na souffrir na ban malgré passe ça les sont natali na lale pongi na lamuki les ans pongi a nyongo te mais so zola la pongi a munyongo olandi ba voiture olandi ko lia ah na sugi kaka wane yeso abati la biso mama pesito li na ba mama o bala ka papa soka eli mbonga zo la ka mutuka a wo la ka kosoma ba bijou a wo la ka kolata mama pesi conseil na mama na botika tala eli loyo soka landa ki mukile alanda ki bilata lata alanda ki bilia ya mbelelo inge suki le wati na via ki lokatea me na mwa mke wa zaiki na ngomo bala yaki na ngabite te wo la biloko amnda kote e ko kufa me pangu e ko tika la mama yo rezona so mbal il y a une somme de pain, papa taille qui m'a revenu à ta lali à la mouka à l'autre locataire à thé à nissigani à tanza les a mais à la nissigani à sire et au bomba pongi conseil au pisa maman ou à la question mobile à kimina à kimi à tikena bana et conseil au pisa maman ba maman ou du bazar mobile à kimi à tikena bana maman bala yes. Ngana bala ki Yesu na ganye na zui esengo bala Yesu kolinga ten soto na yo mobale mususu amona ngo katandai epai na nzambe ko relaxa nzoto no kalesone pa mobale mususu te okoboko la bana kitoko nzambe kosunga yo bien oleli na tongo na poko se retrouver oleli na butu na tongo zui nzambe kotiko te. Mais ce qui est le but, le col mobile à Kimi, Ngape, na Luki mobile, nous sommes à mon insoto na yo, et Sili. Au bébé si chance na yo, au bébé si chance à bana na yo. Au cause aux oiseaux le sous-sauté, Nzambe à côté l'autre, parce que yo, Luki na makasi na yo, na makasi na Nzambe te. Kangan zoto, vende sika moko, teka tombako, tiamai na moto, teka makala, teka eloko nyonso zo monaka teka kango, Nzambe à kosunga yo. Ata nyongo kota ya saki ya fufu teka meza la verite. Uteka kifufu abad. Ata mbongo ikokite. Kende loma mama mbongo ikokite. Pesa mususu na teka na futa nyongo wana. Zala pe verite. Ndenge pako masantu malubi. Yope landa kaka wana. Nzambi ya kusunga yu. Na kasoko landi ndenge wana. Ata uzubi loko wango ya $2,000. Ukoteka. Ata uzangi ya mingi. Nzambi ya kusunga ata $30. Ukozoa. Nzambe kusungua ta $20 po yozwa ozo sambongo wana kolinga te oteka nzoto oza la boye bilela lela bitambula tambula bisenga senga te zwa Yesu lata ye teka landa Yesu eglise tongo pokwa bondela kanzambe oya yoka kwa moto na nkuku na mpwasa akolanda yo akolakisa yo pe batu bakukamwa yo batu bakondima te ke ya solo mama wana boy kanga nde nzoto polisumu wana ya nzoto eko bebi sabana na yo eko longola chance pa bana na yo eko pesa bana na malediction ya mabe po bazolia mbongo oya motoki na yo ya salite ya mbindo ya mabe na bamboka kuna bakoko bazalaki koloba na mboka ukomola ke mutake na zamba ke osala mbindo ko bima zo bima mwana kufisanga yo ko tsisanga na katalibota nayo bana bakosila makila oke na hopital muta ko peso makila ozongi sa mwana azate ne soki okangi nzoto nayo aspiri na pamba ekozongi sa makila na nzoto mwana nayo ezala kaka na deka libumu pasi o azala mbanyama na kate libumu osombi kaka ta kaka Kongo bololo obelisi bango bana bakomi kosumba banyama batu bakokamwa bana ne basumba banyama na Kongo bololo pona nini Nzambe akosali loba mister ebele Nzambe akosali loba makamu sele ebele bino ba mama kolanda teke mobali akini nganga pena kende boy obebi si chance le mususu libala wa mobali na kimi Nzambe utasalio le tato le eloko mosue nige sala kati na ndako na libala Nzambe alongoli yango atiki yo ndengo ana le mususu pe komona Nzambe koya kopeso mobali mususu apesi yo mesoko tali mobali wana zoya kokabila yena na nzoto te talaka ye bolingo na yena bana na yo ah mesoko ya sala bolingo na bana te azoya ka flatteria nzoto na yo boya vanda okukufa te
ndenge bakosa kabino soki mwasi azosala na mibalta abela kangaye yo banda 2005 na lelo 2021 za kikili na bela ka mukongote na bela ke loko mukote yoki na bela ka mukongote na bela ke loko mukote nazala nga bien bakosa binote na soki wana bande ko nga basi. Merci maman, toujours continuer mission à biso. Maman biso. Il va nous annier na baye bo ala na biso na mikwa chiko production, li sungu na annier, va sungu na nini. Maman, bo sunga ngai na moi sima na batol na beta kuna. Na mo amboko se kozala, na somba ka biloko anga moko po na mitungisa kana batute. C'est pas la souci. Po tension na zobe la souci a biloko abatuke ye na teka. Nazo sambonga bato ana po talaka mokili akoya ko bebi sanga bio balipima lo mabezo abana nangai pone biloko na bango. Merci sim damona na sunga ko sunga na kombi mama ata moi sa $50 suba pe singa ezambonga bile pe na ko mona na ko somba taba to li bosu na ko wele anda ata dito na weli po mayambule ko takate na sima nuke ta saka sima na kata ba chambre ba ba za la côté la ba nga pela za la kotanga. Merci bande ko balandi na mikona msa shiko produce to la ni mama mso nga su alobi mama ba so senga li sungi ba to amaba onza ba ko sima mtema na bango ha senga ta tol mama ko senga ta tol e sunga e moni nda ko zo bundana nda ko ye moko mbala za te mbala ki mekala. Maman, je suis un gars qui sont en train de se faire. Je suis un gars qui sont en train de se faire. Je suis un gars qui sont en train de se faire. Je suis un gars qui sont en train de se faire. Je suis Papa Cardozo, mon président de président. Nous avons pas mal au président Nangai. Tous ceux qui ont appris à mon lelo. Merci. Bye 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 bye. Parce que yo pesi. Hello ko ele ki motuya kosunga baninga na mokili ezatiu. Kosunga baninga izala ka ele komalamu. La fondation, ya papa chiko nzambe ya pambola bino. Boko mpase kosunga baninga mosusu kati na mpasi. Ya ngonde motu ya ye. Soki nzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola oyo bazanga ye. Loko la papa chiko, ako kanisa baye bazanga. Tika nzambe ya pambola bino na fondation na yo mobimba. Eloko elaki motu yo kosunga bandeko na mokili ezate. Zala na mawa ya baninga ye izali eloko malamu. Nzambe ya kokanisela bino fondation chiko. Oyo kosala ye, ozali kosala ye, komama na makomi. Kotika te, ata mabakuba ini bako ya kobakaka. Kobanzambe ya kopambola bino, papa shiko. Kolimba te, kotika te. Kolimba te, kotika te. Kobana kosala malamu. Zambe ya kokanisela yo. Ezana bato mosusu lelo na sina moi. Lokola zana mbongo, lokola zana nyonso na sina moki la koma konyokola bato bazanga. Miobosani ete lobi okokufa. Yango na loba kata bana nyonso bazaka na balabala to bato nyonso bazanga. Oyebi ba famille ba utate. Oyebi te loko nini komela bango. Mingi bazala pe na mbongo, me papa kufa bana lelo bakoma na balabala. Mingi bazala kana ba moyen, lelo ba moyen sila. Ke bande konangai, tango mati, tala pe ba bazana se. Zala na motema malamu ya kosunga baninga. Zala na motema malamu ya kosunga babola p
beba e bazanga bana bitike kobosana kabango teo bae bakelela kobosana kabango teo sala pelo kola papa chico zambe ya kopambolo yoi fondation ya papa chico e kenda liboso zambe ya pambola bino. Merci Zambé, colonne. Merci Yoshua, Yosolanga. Merci papa. Merci. Maman lobi alinga kolia matembele ezanga mafuta mbe grâce ya papa Chico aki olia soso da nzambe apambola. Nzambe apambola papa Chico aki ndeliboso aza la pe ya suka ta tora na tingeli ma pamboli kolia. Amen. Merci maman, merci. Merci maman. Zambe a passé à belle na vie de Mia. A full belle. A ce soir, il y a bien qualité bien. Merci maman, ça va pas mon appâche. Oui, oui, qui est. Papa Chico babi nzambe ya pambola mama bilobi alala kinzala mama bilobi alala kinzala donc ayeba kite soko kolia les 25 ayeba kite soko kolia mbe ayo mona soso na loso da nzambe ya pambola o apambola o penza hotel maliboso na asangana na mikayela kata yumu. Amen. La toi est embaillé. Nous avons un nom qu'on a, nous allons voir nous bénir chez Mstango Kama. Nous avons un pamboulé ma place. Mille fois. Mille fois, un pamboulé qui est peint. C'est un lien qui te connaît, l'on aime ton monnaie, l'autre monnaie, ton vivre. Papa Chico,
à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Zambelanga, pesa emayele, bakisa intelligence et sagesse, pour la kokamba, banana yoé, na vision yo pesi kolo nanga, na fondation pesi, oh oh, pesa emayele ya kokamba bangoé, bakisa ye mikolo awa na sena moye, bakisa ye mikolo na sena moye. Naloba normalement pour na bakunyosu nenga tuzabui nani o na mboka na biso aibite genzali zali aibite to vivre na nzala bon to bala to bota maisha ngala seka mobutu tilelo na tikala wa mwana ngaba histoire o na banzela ti ah po passe za ka lyo te passe bane bala bom mobutu tilelo bon mutu lo wa mutu o papa o shiko fondala ya production a vili kanisi po bata ba o ba za ba mboka mikili ba mindele ba nani ba ko abiso mawa ndeto viva kana nzala na biso ana ko ba kongo mutu o za viva kana ko ta mindele Alors ma macanti watu so ku tagina mbonge bele so tagina mbonge bele akosa ba macanti so binene aloko la azui kazonima ya ko pesa batunalo atami kati la poto poto o dole kana ndela ngala passager merci la zui ko pelanga poto poto sa na sa disufe na kei na ngai ya ona ko ba pona papa o ke adie so la gloire ndenge ba ko mbila mala bino elo la wasa na ya ko ba ya ngwe si okay c'est ça dans notre église de 330 papa chiko Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seul parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui nous donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères. Nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fiche que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros. 5 euros. Ça, c'est long. En tout cas, tu as aidé pour l'initiative pour aider les orphelins dans le Congo. Moins 1 euro, moins 2 euros, 5 euros, ils ont bien. Ils ont vraiment eu une image de l'orphelin. En tout cas, si tu as eu une situation pour l'orphelin, les chèques, les oiseaux, tout ça. Donc, l'initiative pour En tout cas, ils ont vraiment mal à me coller. Donc, action, en tout cas, pour soutenir. Donc, c'est ça. Je suis un peu plus de temps pour que je puisse faire des choses. Je suis un peu plus de temps. Je suis pour ça. Je suis pour ça. Il y a soutien. Il y a 1 euro, 2 euros. Et le gros, nous avons un peu. Et là, ma matériel, nous avons un peu plus pour que ça pour le soutien. Il y a une production là-bas. Parce que tout à l'heure, à mon niveau, je suis pour ça, moussala, niveau organisation, je suis niveau ONG, je suis tamboura. Je suis vraiment soutien à eux. Je suis en pécité, je suis en soutenité. Je suis vraiment temps pour soutenir l'initiative pour le Cambo à Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OAT, je suis en main, en marche, pour me remettre bien, pour me faire un bon défense, pour me faire un Congo. Je suis en Lipa, je suis en place à Kotanga, je suis en place à Koulala. En tout cas, Je suis un producteur, papa, je suis un producteur. Je suis un producteur, je suis un producteur. Je suis un producteur, je suis un producteur. Je suis un producteur, je suis un producteur. Je suis un producteur. Je suis un producteur. Bana oyo ba kufela baboti bana oyo bazaki abandonné na ri mais na nzela ya ndeko oyo mukia azali kozwa azali kokende ko pesa bana na mwalipa kopesa mwa bana wana tamo susu mwa
espoir moko na venir. Alors yanguzo ko singa vraiment na batinyo sto ba na bonne foi. Baya oui ba sala mutima ya malamu ya kusunga parce que na yemo kwa kuita ko kite ko sala musala wana. Biso moto mona rendez tous na famille comme son rose na bana mi balé mi satu mais ko mona ki mbongo tous avec mes vraiment insuffisant. Mais na Zélande ko azabu na la bonne foi malgré que oyo yaza ko zo ko quand même pas na famille na mais a pensé na bande ko yo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala mais a trouvé esika pour na kotia bango alors tuzo ko senga que tuzo sala appel na mutu surtout kwa ko komona na 1 franc 1 dollar kwa ko komona na 2 francs donc selon possibilité donc on a bien touché, on a touché dans mon thème, d'autres sont vraiment que l'aide Nabino et Ali les bienvenus dans la fondation Chico Production. Na banzi ke nzambe na ngai nzambe tuza kobondela apambola bino a mona bino soki mwana oyo azanga moboti ale tango susu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mai donc li bonde li na ye toka mukolo na yo na ndenge le kimalamu sera bi ke zali porte oyo biso tufungoli pote nzambe apambola biso na nzela wana nzambe pa kupambola biso ko pambola pe mabota na biso alors il est temps que ya koya ko pesa na maboko ya kusunga parce que ezali etinda nzambe biso biso tusunga na biso na kombo na biso ko sabone na yo exala biso bien ko sabone na yo ezako baksa 1 franc pour ba orphelin ba liata lipa.